You're watching The Hour of Truth, presented to you by Eugene. This program specializes in interviews, social events, church service reports, and a lot more. There is only one ideology in our community, so sit back, relax, and enjoy The Hour of Truth. Balandialer de vérité. Bonjour. Kofi Olomide alingaki ameka magie awa na Londres pour a canceler système embargo alors que embargo ebandaki awa mais Kofi Olomide asali échec total pour na combo na ye vraiment ya munene ndenge ba na kati ya Congo pe osala échec ya ndenge wana vraiment eza peut-être début ya fin ya carrière na ye. Ba combattant bazaki na terrain 250 combattants au bakitaki na Manchester lead na ba grande ville ya Angleterre ou ba grande province ya Angleterre au bayaki po ba telemi na likambo wana po ba lobby trop c'est trop mamba musique te yoka mwa kala mais lelo photo telemi na makambo wana alors que Kofi Olomide a tekisaki déjà ba tiquer ebele mais elo na sepele na mingi parce que ngape na zaki na kata terrain ba congolais vraiment ba yakite ba bayaki na kati ya concert wana mingi o balinga ba kota nango ezaika bikolo ba Uganda ba Nigeria ba nini ba bikolo wana ba Canada do ba mo ba bikolo bele bele wana mais ba congolais na ba congolaise vraiment ba zip ma marambango penda au sérieux maramba musique ba lingi le susu ko yoka ngote bino mo pe boyebi le roi mikolo penda ma bende pezo mona na te do ba na mai mikolo yo pona na sina yo se bolingi na concert ezo senga boma moi poche pe ezakito me mikolo le rôle la force et comment na boulot donc pour na redépenser moi ma bende wana vraiment ezara ma problème donc ba congolais presse mingi ba yakite li solo ya mama landu tango azongi awa na kati ya Londres ba congolais mingi ba kende ko yamba ete pourquoi parce que ba lobi mama landu a kende ki ko sala conférence de presse na Belgique o agne ko ndima agne ko remercier Hippolyte Kanambe na ndenge asali nyoso tupo abima alors que abosani ke mutu oyo asalaki nyoso tuki yatika la kote kuna ezaki Hippolyte Kanambe o abetisie presque 5 mois na kati ya prison après koko cela e marambo ke bakangaki ba arme na kati ya voiture na ye ezaki Hippolyte Kanambe parce que marambongo to banda ko landela ngo à la loupe to kende même na na bureau ya droit de l'homme o ezali awa na UK c'est-à-dire na Grande-Bretagne basé que perception marambo nous surtout que complicité wana ezan na niveau likolo donc muta ko bimisa e kaka ye moko muto oyo akangaki ye mais mama landu fallait azala très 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 sage pour na ko répondre na question wana ba posa ki ye mais ya on aime te posa ki ye mais pour le moment to yebite soki mama landu a rozonga lisusu na kati na liti wana parce que depuis aye tozo kende lelo 3 semaines trace zate signe zate mama landu azala dans le calme donc to yebite soki au contenu lisusu liti wana. Laurent Désiré Kabila oyo a memela biso ba Satan na kati ya Congo parce que yem takenda na Afdel comme ma clique ya ba Rwandais po ba ya bunda na kati ya Congo pona kolongola Mobutu alors que Laurent Désiré Kabila a bundate a beta pe masacité mais Mobutu azaki tellement fatigué yango Laurent Désiré Kabila azwango mais Laurent Désiré Kabila aiko kotana ba Rwandais o lelo oyo bazulu ko ba fanta idéologie na bango na kati ya Congo o lelo o ba mema bisona désordre ça compte eloko wana Laurent Désiré Kabila a signé contrat ya 35 ans na ba canadienne pour na ko exploiter ba nzete na kati ya forêt équatoriale donc botalango eza contrat moko vraiment eza la tena répéter susu contrat na ezali pendant 35 ans. Donc nanga na yo tam se to kufa mais contrat na ezo continuer so ki binu ba congolais bo telemeli amote parce que so de bitoki nanga na papier contrat na eza le loter parce que banque mondiale montezo supporter idéologie wana ezo financer yango donc il faut ngana yo to telemela eloko wana to kota idéologie e panzana partout na ba congolais pour que to tenir eloko na parce que so bo tiki onka na force na bango na zo ebisa yo e koza lelo na lobité pour contrat na bo canceler yango